ya baindo, calendrier africain. Manaka ya baindo, tuyeba yango, tutusa yango, tusale lango, yango ya biso, tuyeba yango, tutusa yango, tusale lango, yango ya biso. Ibele ba yebite, utamokile kelama, isalima mibu hebele, olelo yebanite, isalima bula hebele, oyomotomo kwa yebite. Mbote okati ya mabota na bino bandeko balandi ya vuva mo television etando ya bonsomi ya bwania pe ya bolamusi baindo na pongi totondi bino lisusu botondi na kolandaka émission na bino mokolo mwa lelo oyo ekopesa maka epai wa bino mosali ndeko mopepetu monamo to lisusu liboso na bino mokolo mwa lelo na tina ya kolimbolela bino manaka na biso na kati ya calendrier africain bokoko na biso baindo tosimba babuku pona kokoma ete mokolo mwa lelo kati na manaka na biso tozali bongo mokolo mwa nkandu mwa mine na bosukisi bopemi na biso ya yambo sanza ya motoba elekuwa mibale mobu monkama na tuku misato na misato na kati ya manaka na biso baindo ebalani bongo na manaka ya bapaya mokolo ya dimanche le 13 février 2022 tokobalisaka yango na tina kaka ya kopesa pole pe bososoli ya malonga ekoka bongo kozala na lolenge kani manaka na biso ezaleli pe lolenge manaka ya bapaya ezali bongo kotambola kasi tokosingaka na bino tango nyonso boyeba ete na kati ya calendrier africain bokoko ya baindo tozalaka kaka se na mikolo minei mokolo ya yambo mokolo ya konso mokolo ya mibale mokolo ya nkenge mokolo ya misato mokolo ya ntsona mokolo ya minei mokolo ya nkandu lokola lelo tozali bongo nkandu elimboli ete yango tolobi tozali na mokolo ya suka na kati ya bopemi na biso ya yambo kaka na sanza ya motoba pe mobu moye tozali na yango tobenga na milimo ya mikolo ya bapaya kati na biso tobenga na milimo ya lune tobenga na milimo ya mars tobenga na milimo ya mercure tobenga na milimo ya jupiter tobenga na milimo ya venus tobenga na milimo ya saturne kasi tango tokobelaka konso kenge ntsona nkandu ezali milimo oyo kokumba mai ya malamu na kati ya bomoi pe ya kozala na biso ya mokolo na mokolo balandi ya vom television tokosukaka biso na bino wana te na tina ya kotalisa bino manaka na biso kasi tokoyaka lisusu ukati ya mabota na tina ya kotombela bambotama elamu penza na bino baibanso bobotami bongo mokolo mwa lelo solo boko sepela totombela bino bambotama elamu na vom television boyeba na kobenga biso na banimero ezali bongo affiché na se etando ya vom television avant 48 heures manaka na bino ekota tokoyamba yango pe tokotombela na bino bambotama elamu lolenge tosalaka mokolo na mokolo kasi na mosika na bino babotami mokolo malelo totombela na bino bambotama elamu bambutukulu ya mbote kimia ya fumuki mbangu ekoka bonko yingela okati ya bomoi mpona kobakisela bino mikolo ya mingi penza na kati ya bomoi na bino lelo mbotama na yo lelo mbotama na yo lelo mbotama na yo lelo mbotama na yo tusebelina mbotama na yo lelo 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 lisusu tozonga kuna epai ya nkumungala kotala nini oyo balingeli biso lokola video du jour ya mokolo malelo esika wapi tozwaka moko ya liteya biso na bino tokokutana kaka se na sima ya elema oyo. And the excitement was tangible. Mais aujourd'hui, l'Afrique du Sud organise la Coupe du Monde. Première nation africaine à organiser la Coupe du Monde.
Mais on devrait également et en même temps fêter la première nation au sud du Sahara à avoir représenté l'Afrique à la Coupe du Monde. Mais qui ont fait partie de cette équipe-là? Mais ce sont ces messieurs qui sont abandonnés. Moi, je ne suis pas éloigné du football. Moi, je dis que le football, c'est ma vie. Ce sont des icônes, ce sont des symboles du pays, ce sont des symboles de l'Afrique. Finalement, une délégation officielle conduite par le ministre Sampassa est commis. Baké Kuna va contacter Bango et tout ça. Mais après match, Vidinik a tout ni Bango. Bouzouaki Mbongo. Bango va répondre que c'était Mbongo et Zate. Au moins, place où déjà, moral et bandaki déjà. Nous avons déjà côté la ville, on est de ressemble. Kabas, déjà, côté la canard, lorsque Sampassa arrive, il dit, Fidini qui lui dit, monsieur le citoyen commissaire d'État, je suis content que vous soyez arrivé. Maintenant, les enfants vont bien travailler, faites seulement ce que vous devez faire. Et Sampassa dit non, dites aux enfants de faire le travail, le reste on va voir après. Et effectivement, il avait amené beaucoup d'argent, il y avait beaucoup d'argent. La République avait mis vraiment le paquet. Je suis un peu de mandia. Je suis un mandia. Pour moi, je suis un peu de mandia. Kamate loko pesai. Soko lokola muntu asali soko lokola ofutinga mbongo nanga na sombi pantalon te wana bana kufinga. Mo opesinga loko moko to bani kufinga na za mandiano. Surtout qui m'arrive à classe, si sa classe c'est pour la balle. Il faut leur donner leur droit des frais de la participation à la Coupe du Monde. Ti lelo bazo tala biso kaka boy. Baboaka biso lokola on dirait to joie Coupe d'Afrique, to salaka mabe. To pesa honneur na mboka. Est-ce honneur wana to pesa ki? Etikala pona biso ou bien pona mboka mobile. Un grand footballeur, quelqu'un qui a fait l'honneur du pays. Les gens ont connu. Clé dans des situations comme ça. tozongisi matondo na bino banso balandi ya Vom Télévision bopesaka biso tango pengonga ya kolandaka manaka na biso ya mokolo mwalelo oyo yaka bongo na tina ya kolimbolelaka biso calendrier africain beaucoup kwa baindo tosengaka na bino tango nyonso ete mainonso tokotielaka bino na Vom Télévision ezalaka na tina ya kopesa bino mateya oyo kokumbela bino boyebi yango tosengaka pe lisusu botikalaka branché na chaîne na bino Vom Télévision mpona nzela na yango ekolakisa bino ebele ya makambo na kati ya mokili. Tokozongisa matondo na équipe technique mobimba ya Vom Télévision na mosala bazali kosala po ete tokomela bino na bonzenga nyonso liboso ya baetandu na bino mokolo mwalelo lisusu tosungamaki na tatambala mantiadila kuna na sima ya kamera elongo bongo na tatantumba ponini te kuna lisusu na eteni ya montage olaki bongo na kumungala 9 lumière totondi botondi na balandi nyonso ya Vom Télévision bosimba pe boyeba ete bino bozwaki biso na sima ya ngonga mokolo ya lelo mokolo mwankandu ya minei bosukisi bopemi ya yambo sanza ya motoba elekwami bale mobu monkama na tuku misato na misato tokutani lisusu biso na bino na mokolo mabiso ya konso malobi kimia ya Fumu Kimbangu okati ya mabota na bino botikala mala Utamokile kelama isalima mibu hebele olelo ye bandite isaliba bula hebele uyu motomo kwa yebite